sango ya Congo. Edino, image. Edino, image. Edino, image. Edino, image. Edino, image. Edino, image. Ouais. Edino image. Panza sango ya Congo. Sango ya Congo ekenda. Etambola. Mokili mobimba. Bae banini ekoleka na mboko yo Congo. Awe. Bazo s'ennuyer, bah c'est un mokonzo ma maman, bakota Paris bazo s'ennuyer, mouvement ça pena trop te olia pena ya bien ça sous bakota Paris te, olia ça moko na kata Ivry, awa et pas ya serre na biso ba bi na restaurant et waka. Hein? Mi José ba bi moi ça pembe tina ma bolongo. Mi José, le bela bango li lo ba moko. Fini mokonzo ba maman, oza mi José la reine des lions ba bi moi ça pembe te dans restaurant oza ma casse, olia kitoko komela kitoko nga alie malangwa la lie na taba. Donc goût ba bi chez maman et waka quoi, serre et waka. La Ivry. Et puis la qualité. La qualité. C'est pas la quantité. Ça veut dire que ah bah le bina goût on a besoin qu'il date. On a besoin qu'il date. Tabelemba ya goût ya konika ba goût l'Afrique ko lia le gros boulot za matongé. Mais on a poto comprendre. Donc so la reine Michosa confirmé donc na les bien, na Mélie bien, na là chez Waka chez Jeannette. Nganda sans polémique. Soye olia bilo onion sans mokili. Oh Afrique olinga. Si vous avez envie de manger les plats africains, je vous invite à venir manger chez Maman Jeannette. Maman Waka, la femme la plus belle, la femme qui est gentille et propre. Elle est très accueillante, c'est une belle femme. Ça, je vous confirme. Ah, pensa so boye, boko sepela. Ah, tozanga elorote. Elo nyonso olimolia ezali. Olingi pondu ponga aza muluba la ninga mingi pondu. Donc pondu ezala raté. Olingi makelele pe okolia yango. Donc nyonso ezali. Donc boye bele boko sepela. Ba fille bien de bazali. Et j'ai beaucoup de respect parce que ce restaurant est un beau restaurant où le milieu est convivial. Donc j'invite tout le monde à venir ici chez Maman Iwaka. C'est un restaurant où on boit, on mange et la cuisine est bien faite et bien cuisinée. Donc on le suit par rapport à sa bouffe, voilà, l'accueil au fait, voilà. Vous savez, je connais, ça fait, je sais pas, ça fait 10 ans, je connais. Donc on est là pour... Oui, Ngaï Jeannette, comme on a Jeannette, c'est Wakeza Combo Restaurant. Donc Nazana Ivry, Binomo Bomoni, cadre propre, donc Bolembisi, donc Mbisi Kitoko, Bilonyo Kitoko. Et Bella Tinamikua. Voilà, donc et puis c'est Kotarapena Tinamikua. Donc voilà, on a Katka na Olamba. Pas serre na biso Jeannette et wara babi ko lia kitoko makaya. Oh my, angwande tinga lula langa malangwa mais na lia ba malangwa mais et puis c'est kota makamba bono na mona te tina kuta ba tata suka. Donc vraiment ko lia kitoko ko mela kitoko d'abord yepele. Ce moment na basa kitoko yawa ngomona ba voejo yawa donc serre waka simbigwa dans les bons.
baby yo aikufi babi grave c'est chaud eza ya koyinda umela soki oye na agence oyo te veut dire oumela te. Global Express c'est Patrick Malwavengi rue Léon numéro 25 babi agence ya grave agence ya monene oyo tozo kotinda bakoli na biso na Kinshasa bakoli na biso na Angola bakoli na biso na Brazza po kolino ekoma kitoko il faut leka na rue Léon numéro 25 et pas Patrick Malwavengi balobi Global Express suka l'agence oyo soko oyete veut dire oumela te mpona kati agence oyo toza na baservice ebele okotinda bacarton okotinda bilamba epuis tozali na service moko ofuti mbongo moto aza na Kinshasa kozwa traitement ofuti mbongo moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko chez Patrick Malwavengi balobi service kitoko soko olingo oumela foya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi suka l'agence ba mama Paris bana Paris bana bela ba fongole biso eloko ya kitoko vraiment ngo iumela atinda bilo ne kaka awa po bilo ne ko ba kitoko na bakini po ngava ba carton ekenda kaka awa ba bilia ndam mutina ndam vraiment ngo ya lia ndam batinda ndam so ekende na Kinshasa alors po ekende kitoko boya l'agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi rue Léon numéro 25 bala poto boya bo umela so boyi ete fedi bo umela te ay baby ay kufi mama l'agence agence aboye besoin na nte yango yo ba melembi na kati ya Château Rouge et esika obunga te rue Léon numéro 25 umela